Cardinal Fridolin Ambongo a singi na bana ekolo Congo démocratique komi bungisama pona kotele mela mikano mia kokonza bazuzi mizali ko bungisama na Assemblée nationale pe mikano mia kotia bakonzi ya sika ya seni na makasi na matea maye pona mibu tuku motoba ya lipanda. Cardinal Ambongo a paleli bayi politique balingi kokoba kokonza mboka pona bolamu wa bango moko kasi ya bana mboka te. Boloko ya mibu sambo bosenga mipona José Filomeno dos Santos, mwana ya président ya kala ya Angola, José Eduardo Santos, na bosambi sa mibu waye pona trafic d'influence pe blanchiment d'argent elongo na baninga baye basato. Misala mia bosembo mizali kofunda José Filomeno na kolongola million kama mitano ya badolar na banque centrale pe kotinda yango na compte ya agence ya Crédit Suisse na misala mia moyibi mizongi selakiye miliard moko na ndambo ya badolar. Bakambi ba États-Unis bandimi ete bakokina nute kokonza bokono bwa COVID-19. Bazali kobanga ete motango na yango mumata makasi. Union européenne eboyi pona yango kotia Amerika kati na bikolo 15 endimi kozongela mibembo mia mpepo na yango. Coupe d'Afrique des Nations ya ndembo e sengela ki ebetama na Cameroun wuto le 9 janvier kino le 6 février 2021 et tindami na janvier 2022 pona bubangi bopanzani bwa COVID-19. Amada Mada Mukambi ya CAF asakoli yango lobi loleki na videoconférence.